Vous avez un rôle à jouer pour aider à corriger les excès du passé. Vous les collègues du Grand Kivu, quittez les groupes armés, je vais le dire. Mbote, mbote lisusu bandeko na nga, bino bandeko oyo ya ngai, masolo na depute. Tokomi lelo, toza mardi, toza le 30 août 2022. Masolo na depute, bandeko na ngai, débat ebandi, les politiciens leur position. Lelo Martin Fayulu apanzi makambo yango, alobi badepute bakozwa mbongo 21 000 $ par mois pendant que peuple akosouffrir. Masolo na député. Masolo na député, tokoaborde question ya islam, ya bamusulman. L'État abandonne la question de l'islam. Lelo 3 che bazali kokamba islam ya solo aza kote nini, ya lokuta aza kote nini? Nous parlerons des adhésions na cadre ya ACR, Action commune pour la République. Oui, nous sommes capables. Lobi ezalaki conférence de presse yango, bomoni même commentaire ya descente tosalaki, tobetaki yango mpenza te. Masolo na député, nalingi tobeta masolo, bandeko na nga. Je vais commencer par la question de l'islam avant ke nakende na question misusu. Depuis un certain temps, eza na badispute na combat na kati ya bamusulman. Toyebi te nani azokamba actuellement. Trois dirigeants, trois têtes nde bazokamba islam. Tozoyeba te nani aza kote nini, qui représente en réalité l'islam. Est-ce que c'est Ali Mwini? Est-ce que c'est Abdallah Mangala? Ou bien c'est Youssoufou Dibondo? Ba oyo misato wana, l'État abandonné, la politique d'abandon, personne qui s'en occupe. Bazobendanaka. Tomonaka jour moko kuna bitumba ebima, makofi ebima, mituka ya bapolisier etumbama mokolo wana na stade. Mais où est-ce que l'État met l'islam? L'islam, c'est une religion comme d'autres. Mais quand ils ont un problème, il faut toujours intervenir, pour ça quelque chose. Oui, le chef de l'État avait promis alobaka na bato ke akokaki koluka trouver une solution na likambo yango. Mais la solution ne doit pas être imposée par le chef de l'État. La solution doit être une solution qui va résoudre le problème, pas une solution qui va aggraver le problème. Nayoki bandeko bato moko un jour bazobeta lisolo, balobi chef de l'État tinda même nani, première dame alingaki akende kuna, azongisi, alobi kokende kuna te. Avec raison ou il a tort? Connaissant bamakambo ndenge toviva bamakambo, akokende na place na Comico, ayebi te akokuta likambo ndenge nini. Qui sont proches d'Ali Mwini, qui sont proches d'Abdallah Mangala et qui sont proches de Youssoufou Dibondo? Nani akozala kote nini? Batikali wana. Au cas où ces gens-là s'affrontaient et que la sécurité de la distinguée voulait le protéger, vous voyez ce que ça donne, ce que ça pouvait donner. J'ai toujours dit aux gens que aidez les autres à vous aider. Soki bozalaka na système ya mandat, soki moko mandat esili, atikeli mutu mosusu. C'est ça aussi. Mais ndenge tozali awa, okokuta ke islam oyo tomonaka bato basalaka makambo soki ndenge nini, ya biso islamu batongaka te. Eloko ya malonga batongaka ezalaka te. Tout ce que vous voyez comme mosquée wana, bapaya na bapaya nde mutu batongaka. Okomona ba Ouest africain baye batongi, baindien, soki balibanais baye batongi, nde bacongolais babandi kos'accrocher na bamosquée ya bato batonga. Okomona islamu jamais toyebi principe ya islamu. Bozowelelaka kokende na stade de martyr, boke kosangana kuna. Est ce que na stade de martyr les conditions islamiques sont réunies? Boni boni bokoluka ata esika, ata na Maluku te, ata na Ntsele, sote bosangisi mbongo, vous achetez une grande concession ya monene, ndenge tozali komona mama Olangi azalaki na nini, na Limete kuna, une grande concession, bobimisi bambongo, botongi mosquée na bino ya monene na bacondition islamique. Chaque fois que boza na problème ya ke fin, par exemple ya Tabaski, fête ya Tabaski, soit fin ya Ramadan, boke sika oyo etongama na condition islamique ya malamu. Beaucoup de magasins boza nango awa, Balibanais comme bapaya, tout comme Bacongolais. Mais les Congolais, mosala na bango kowelelaka, koswanaka mikolo nyonso. Lelo tous ces quatre ici, tous ces trois plutôt, mopaya aza wapi? Mopaya aza Ali Mwini, aza mopaya. Mopaya aza na Abdallah Mangala, aza mopaya. Mopaya aza nani? Yusufu Dibondo aza mopaya. Bacongolais boza baspécialiste ya kowelelaka biloko bino bosalaka te. Bapossibilité, baopportunité bozwa na bahonneur bozwa, bokokaki jamais kozanga babisika ya minene minene botonga pour le compte de l'islam, au lieu de s'accrocher na kowelelaka biloko ya bapaya. C'est compliqué, mais que c'est quand même grave ntango tozomona l'État azonéglige yango. Je vais aborder la deuxième question, bandeko na nga. Question ya mibale, c'est la question oyo débat toza nango depuis que tolansaki likambo ya Action commune pour la République. Ça va dans tous les sens, mais je dis quand même merci na Nzambe, parce que modèle bato bazali kose bousculer na Kabinda mpo na koadhérer. Toza na avenue Kabinda 102. Ndenge bazali koya koadhérer esika wana, bazolanda poste te, esika wana bazolanda mbongo te. C'est parce que basentir que mopepe ya sika eye na mutu biso toyebi. Olobi nini? Nalobi mopepe ya sika eye na mutu bato bayebi, monsieur Tambo que je suis. Eza pamba te, bandeko. Okokosa bato, ozokosa, ozokosa, bakoyeba yo kaka. Notre descente le dimanche, tosali badescente, totielaki bino lobi. Nakomi na trois maisons, bakabeli nga ngulu, bakabeli nga taba. Ndenge tokendaki kuna na Mikondo, na Kimantseke, bakabelaki nga ngulu. Nyonso tu wana eza na bamakambo. Pendant que bino bozokende kosomba bato, les gens pensent autre chose, surtout Kinshasa oyo. Selembao bavandaki depuis 10 heures. Biso, à force ya kotambola, toye kokóma kuna 20 heures, tokuti bamama na bapapa bavandi, bazozela biso. L'Action commune pour la République. Ok, tomoni bino na kati ya ACR, boye kosala nini? Na kati ya ACR, toye kodépose baliste na biso ya adhésion ya bamotard. Ndenge toza boye, toadhérer comme le motard de ACR, comme bamembre d'office ya ACR, Action commune pour la République. Tozosoutenir vision ya mwana Nkolo Lupango Eliezer, parce qu'il a dit: on doit faire la politique autrement. Alors l'amour et non l'amour du pouvoir, mais nous, nous sommes en train de faire l'amour du pouvoir et non le pouvoir de l'amour. Alors ndenge eza boye, tozolancer appel na bamotocycliste nyonso bisika bazali, oyo bazolanda ngai, oyo bayebi ngai na bo bayebi ngai te. ACR eza parti politique ya Bacongolais nyonso, ezaka ya biso bawewa te. Ata oza moto ya Kabine, oza kambiste, peu importe quel rôle que tu peux jouer dans ce pays, boya ebele, boya kosadhérer na ACR. Alors d'ici le 3, eza sortie officielle ya parti. Tozosenga bato ebele boya na Fikin, nde place bokoyeba makambo ndenge nini parti kotambo, ndenge nini kozala. Bozala ebele, bokozala déçu te avec ndeko Eliezer. Nous devons donner une autre classe politique na bato. Voilà pourquoi omoni bato bazobatama te, bato bazali kos'afficher. Tala bafoto, nalingi, si la technique va m'aider, botiela biso nanu bafoto. Okomona. Bafoto ezali kokende ebele ebele na bato. Je vais peut-être batiela biso comme ça to nameka kotanga misusu ekoka te. Voilà, Organisation internationale pour le développement du monde, Fondation Jean Laurent soutient la sortie officielle du parti Action commune pour la République. Ya mibale yango wana, Action commune pour la République Likasi. Okomona Fidel Castro na Alain Nawej, toza na Likasi. Ozwi mosusu, Kamina prêt pour la sortie de l'ACR, Action commune pour la République, yango wana. Olongwe kuna, ozwi oyo, Lukunga debout pour accueillir l'ACR, Bertin Kabamba. Olongwe kuna et Amsen, ami d'Eliezer Charmant Tambwe, tous derrière Action commune pour la République. Olongwe kuna, ndeko Patrick, Action commune pour la République. Olongwe kuna, Lubumbashi, Joël Kilumba au Katanga, sortie officielle. Olongwe kuna, donc vous allez trouver que ozwi awa London, okokuta Madame Annie Nkenda, Action commune pour la République. Ozwi awa, tout Kasaï Central, nous sommes capables. Okomona Madame Tadi Thérèse Ngalula, ye wana na Monsieur Jacques Kambai, bango wana, tout Kasaï Central. Olongwe kuna, ozwi oyo, Madame Ndekele Kapinga Elodie, Action commune pour la République. Olongwe kuna, Madame Nathalie Moussaou, voilà, elle est là pour assurer l'avenir de mes semblables. J'adhère à ACR, tous pour un Congo meilleur. Olongwe kuna, donc yango oyo, Arsène Ngudia, hein, na Lualaba. Arsène Ngudia na Lualaba soutient la sortie officielle de l'ACR, Action commune pour la République. Sakana sakana na ba image nyonso tu wana. Bandeko na ngai, les gens s'affichent. Yo nano osali ya yo te, okosala ya yo. Les gens s'affichent, eza degré ya détermination na ya engagement. Moto akobatama aza te. Nazoyebisa bino, eza na bato misusu babandi kobloquer bato. Atali photo, ayoki vertige, abloquer mutu. Na bobloquer te. Ce pays a besoin ya classe politique moko boye et nous, nous invitons les gens. Tolobi arche de Noé eza ya kotelema parce que il y a un danger qui arrive. Makambo tolobaki na bango na point de presse ya lobi, yango wana. Et cet endroit là, Kabinda, eza soki ndenge eza enseignement te oyo baparti politique nyonso etonda kuna te. Toke place parti politique eza te, totie me bato bazoya. Toza na commune ya Kinshasa, croisement Kasavubu. Nazozonga mpo na kozwa bavideo na bino parce que boyebi ke tozwaka na baoyo bayembi hymne ya parti, na baoyo balobi kaka "Je suis capable". Je vais vous balancer les vidéos, je vais vous balancer les vidéos, oui, je vais vous les balancer. Débat sur les émoluments ya badéputé, j'aborde cette question avant ke natiela bino bavideo. Bandeko na ngai, lelo eza ya koyinda na baréseaux sociaux, eza koyinda partout dans les médias. Débat eza moko: Martin Fayulu alobi badéputé bazwaka 21 000 $. Badéputé dans tous les médias, débat yango wana. Bandeko na ngai, bozala posé, je vais essayer de vous expliquer malembe malembe. Wana bazotuna ndeko Eliezer akoloba nini, ayebisa biso kaka bango batushaka combien. Nakosaka bino te et je vais vous expliquer. D'abord, celui qui a parlé, Martin Fayulu Madidi, vieux na ngai, aza député national lokola nga. Soki bato batushaka 21 000 $, soki alobi yango, seke ye mpe atushaka yango wana. Olingi oloba nini? Oui, mon vieux Martin Fayulu a été élu député national. Atikelaki suppléante na ye ya liboso. Oyo awuti kokufa, notre collègue oyo tozalaki na ye chaque jour na badescente. Ntango wana akufi, mon vieux Martin Fayulu Madidi atindi une autre dame qui est notre collègue, toza na ye wana. Soki otali, bavandaka kaka ye na Dos Ndombasi, bavandaka place moko parce que baza bato ya ECiDé. Il n'y a aucun dollar bakofuta monsieur Tambwe que je suis, bakofuta Kalonji, bakofuta n'importe quel député oyo bakofuta Ados Ndombasi te ya ECiDé, oyo bakofuta te vieux na nga Martin Fayulu à travers suppléante na ye ya mibale oyo aremplace oyo akufaki. C'est-à-dire quoi? Quand on veut se lancer dans un débat, il faut koluka nde eloko nazo reprocher classe politique ya bacongolais yango oyo. Il faut koluka soit yo oza na kati te, comme ça olobi bato bakoyoka. Ce n'est pas un voleur qui crie au voleur. Oui, mon vieux Martin a parlé en sa qualité, il y a député national. Mais retenez, il y a député et député. Ngai Tambwe ndenge naza boye, lelo même soki bapesi ngai 100 000 $ le mois, nakoloba na bango merci beaucoup, parce que mbongo wana ngai nazopartage yango. Rentrée yango oyo eza na badéputé, okomona epa na ye moto ayaka te, mbongo wana azwaka yango, aliaka ye moko. Et nous, nous partageons tout ce que je peux avoir, je ne fais que partager avec les autres. Yango bomonaka lupangu na ngai ezalaka kaka plein, ezalaka kaka plein, badoléance eyaka nango kaka. Et les gens qui devraient donner leçon, une leçon de morale na bato, eza bato peut-être bapartageaka na bato misusu. Ce n'est pas soki oza député, oliaka na bato te, ozokosa bato, omoni biloko ya moto osi olie, ale opangusi, olingi balieba te ke oliaki. Ce n'est pas normal. Les députés sont payés par l'État congolais, mais kofutama wana oyo balobi, il faut bapesa bango salaire moko décent qui va lui permettre de vivre avec sa base électorale. Namoni ebandi kaka awa, oyo alobi, oyo alobi, bato nyonso balokoti. Pourquoi nous aimons tout ramasser? Parce que en faisant cette déclaration, on expose qui? Moto ya liboso, Ados Ndombasi, moto ya salopette. C'est que Ados, ndenge aza wana, atushaka 21 000 $. Bana funa bakoyeba, il faut bakende pa collègue na nga Ados Ndombasi, bakendaka mikolo nyonso pour ke baliaka 21 000 $. Bakendaka na Fadeneva epa vieux na nga Martin Fayulu, parce que ntango emolima oyo ebimaka, ekendaka na poche ya collègue na nga wana te, mbala moko ekendaka Faden House epa vieux na nga Martin Fayulu. Alors quand on essaye de dénoncer, mais on est dans le système, c'est quand même compliqué. Mais bambongo ya ba 21 000 $, ngai Tambwe nayoki yango kaka awa na monoko ya vieux na nga Martin. Yango tozoluka place yango ezobimela, comme ça tokoka koyeba qu'est-ce qui se passe. Et c'est la même chose que j'ai appris. Moi, j'ai dit ce jour-là que notre ancien premier vice-président Jean-Marc touchait 120 000 $. Ye moko akei koloba na mutu ke il touchait 200 000 $. Naza membre ya bureau te, nayebi eloko moko te, tokosala ndenge nini? Mais retenez ceci: mbongo ya un député, surtout celui qui namoni bato babandi wana, bon voilà, bamédecin, bafonctionnaire, bazosala bango boye. Mais papa, nalobi boye, un élu, biso ndenge toali awa, je ne sais pas comment chacun gère son mandat. Ngai, tout ce que je gagne, j'ai même connu des problèmes na bana oyo ya nga parce que bazo se retrouver te. Tout ce que je gagne, je partage avec ces gens. Mutu akoloba na yo ke mosala ya député ezali ya kokaba mbongo te, mais soki omoni mutu aza malade et que toi tu as quelque chose, tu ne vas pas l'assister? Mosala député eza ya kokende kovote baloi. Oui, tozovote baloi, bato bakolia baloi te. Rentrée yango oyo, kokuta mutu mpenza azozanga même kaye moko oyo ya kopesa mwana, eke soki oza na possibilité ya kosala, okopesa te. C'est ce que nous appelons le pouvoir de l'amour. J'ai lu, hein, eloko moko batindelaki ngai ya Gandhi, eloko moko batindelaki ngai ya Gandhi. Aloba nini? Lakisa ngai nanu eloko yango eza wapi o, hein? Voilà, alobi boye. Le jour où le pouvoir de l'amour dépassera l'amour du pouvoir, le monde connaîtra la paix. Soki olingi kimia ezala, il faut qu'il y ait le pouvoir de l'amour. Oyo ezokanisa ke ndenge nazoyoka bien boye, moninga na ngai ayoka pe bien. Sekisa ndeko na yo. Tosala pesa moninga sourire parce qu'on a estimé que eza na bato depuis babota bango basekaka te. Parce que c'est une personne avec handicap, ba rejeta ye, famille a rejeta ye, alalaka libanda pendant que aza na famille na Kinshasa. Akenda na centre na ba conditions parce que pendant que aza na famille awa. Bakozwa ye mpo na nini? Parce que aza mutu te. Yango tosala pesa moninga sourire. Où nous avons fait autant d'actions. Nalobaka na bino, lupangu ndenge bomonaka wana. Église na ngambu, église na ngambu, mais okomona bazokota kaka awa. Okomona oyo wana. Nous, nous avons estimé que mandat na biso tokotia yango na nzela wana. Na ba orphelins. Yango tokendaka na ba orphelinat. Na ba veuves. Na ba personnes avec handicap. Oyo etiaki nga même na difficulté, bato bakanisi ke nazoluka kozwa ministère soki ministère nini. Nous avons dit que nous allons apprendre aux gens à servir les autres au lieu de se servir. C'est ce que nous faisons. Mosungi ya babola bana so azongisa E débat wana ya bapesi oyo tamba, ngai nalobaka boye, même soki bapesi ngai 100 000 $, je vais prendre ces 100 000 $ là, ça va servir à plusieurs personnes. Ekosunga, il faut esunga bato. Nakendaki na 3 maisons, basengi nga forage parce que mai ezobima te. Awa mutu na ngai ezopela, nakozwa mbongo wapi pour que nasalela ba électeur na ngai forage? Je sais que Nzambe akosunga ngai, je vais y arriver. Eloko nazwaka te, c'est la corruption. Mais sinon nous avons dit, ezala baoyo baprécéda biso, bamandat passé, ezala baoyo toza na bango, nazotuna, qui est celui-là qui a démontré aux gens qu'il est député national? Nous l'avons fait. C'est pas pour rien que vous sentez que ça bouge. Muke muke moni vidéo ebimi. Action commune pour la République. Oui, je suis capable. ACR, moi aussi je suis capable avec Déco des Heures. Tout le monde est capable avec ACR, que ce soit les enfants, les personnes avec handicap, n'importe quelle catégorie de personnes, nous sommes tous capables. Moi, personnellement, je suis capable. Parce que Ndeko Eliezer l'a bien dit, si vous ne vous occupez pas de la politique s'occupera de vous, d'une façon ou d'une autre. Alors, au lieu de rester là à attendre, on doit s'occuper nous-mêmes aussi de la politique. Quand bien même je suis sur une chaise roulante, je sais que je suis capable de faire la politique autrement avec notre président Ndeko Eliezer Tambwe. On fera la politique autrement. Je suis moi aussi capable. Je sais que c'est possible. Certains peut-être d'entre vous peuvent se dire en chaise roulante. Oui, c'est possible. Franklin Roosevelt, 32e président des États-Unis, il a sorti l'Europe de la crise économique après la Deuxième Guerre mondiale sur une chaise roulante. Il était capable. Moi aussi, sur cette chaise roulante, je veux faire la politique autrement avec Ndeko Eliezer. ACR, Action commune pour la République, je suis capable, nous sommes capables. Eliezer Mwanakolo Lupango. Action commune pour la République. Je suis capable, nous sommes capables. Ndeko Eliezer, toza nsima na yo. Faisons la politique autrement. Ndeko Eliezer, tolingi misala na mboka na biso. Tolingi ba banque na mboka na biso oyo ya biso moko. Tolingi lisusu te todiembelaka na nsima ya bato. Ndeko Eliezer, nous sommes derrière vous. Nalingi okotisa nga na groupe ya WhatsApp oyo bato nyonso oyo baza na France. Nga naza na Ile de France ya 1 heure de Paris. Ndeko Eliezer, vraiment tolandaka yo koyokisa biso soni te. Vraiment, vraiment, nous sommes capables. Moi qui sais Princilia, je suis à Kikwit. Oui, je suis capable. On va faire la politique autrement. Trop, c'est trop. Tous derrière Messieurs Eliezer Tambou. Oui, je suis capable. ACR, Action commune pour la République, avec Eliezer Tamboué. Oui, je suis capable. Oui, nous sommes capables. Oui, je suis capable de faire ce que je fais ici. Oui, je suis capable de le faire aussi dans mon pays. Action commune pour la République. Oui, je suis capable. Oui, tu es capable. Oui, nous sommes capables. Benoît Mukenga à partir de Paris. Bonjour, mon nom c'est Maman Laurence de Cape Town, ACR Cape Town. Action commune pour la République. Cape Town, oui, ensemble nous sommes capables. Nous sommes capables de reconstruire notre beau pays qui est le Congo. Nous sommes capables de chasser toutes sortes de désordres et des conflits qui est sur notre territoire congolais. Oui, nous sommes capables. Merci. Nous sommes capables ya exercer ce qu'on appelle le pouvoir de l'amour. ACER, Action commune pour la République. Oui, je suis capable. Oui, nous sommes capables. Avec Ndeko Eliezer, faisons la politique autrement, cher, capable. Honorine Yakuza, ACER Belgique. Merci. Oui, je suis capable de faire la politique autrement. Oui, je suis capable. Ngai mama nene awa na Bruxelles. Ya lelo ya lelo ya sika ACR Action commune pour la République. Oui, oui, nous sommes capables. Po bango balekaka biso kaka na experience. Experience yango ya nini? Ya koyiba na kokosa peuple. Mais mpo na bolingo ya Congo, toleki bango mosika. ACR On est capable pour le Congo. Oui, je suis capable pour le Congo. Oui, je suis capable. Section Verviers appartenant à l'Alliance Belgique. Oui, nous sommes capables. Oui, tu es capable. Oui, nous sommes capables. Moi, c'est David Kasongo, Akindele, Acer, Action commune pour la République, avec Ndeko Eliezer Ntambo. Oui, je suis capable. Oui, nous sommes capables de faire la politique autrement. Oui, nous sommes capables d'échanger ces pays. L'espoir est encore là. Oui, nous sommes capables. Toza capable ya kosangana. Wow. Action commune pour la République. ACER. Nous sommes capables. Nous sommes capables. ACER. Mwana kolo lopango ndeko Eliezer. ACER. Tozali na Afrique du Sud tozolandela ACR tina suka wana esel parti na biso ACR. Oui, nous sommes capables. Nous sommes capables de faire les choses autrement. Oui, nous les faisons. J'ai discuté avec quelqu'un ce matin. Alobi yo ndeko Eliezer, boloba kaka boye, après okomi kuna ochanger nalobi ozoloba na nani? Ozoloba na député national. Je suis député, ça fait 4 ans. N'a changé en quoi? Je suis resté moi-même. Je fais ce que j'ai promis à mes électeurs. Yango ozomona ntango nazokita yo so omoni moto na vacances parlementaire akei, bakabeli nyama mobimba, bakabeli ya ngulu, taba, bazokabela nga biloko. C'est parce que ce peuple là nous porte. Ebele à une année, ils avaient disparu. Voilà pourquoi lelo bazokanela des fois biso pour que baétouffe, mais nous allons tenir. Allez, banani bayembaki hymne du parti? Tozotiela bino na bana na mikolo, boyoka na bamakambo. Nous sommes capables assez. Nous sommes capables, nous sommes capables assez. Nous sommes capables, nous sommes capables assez. Notre avenir du Congo, assez, assez. Oui, nous sommes capables. Oui, nous sommes capables. Assez. Voilà. Oui, nous sommes capables. Oui, nous sommes unis. Oui, nous sommes dans l'action. Assez. Oui, nous sommes capables. Oui, nous sommes unis. Oui, nous sommes dans l'action. Assez. Ndoko yoka moto azotuna idéologie. Papa, on a synthétisé, totieli bino na hymne national ya na hymne ya parti. Combien de parti omona ezobotama hymne mbala moko? Bato bakokopie peut-être nzembo mosusu soki ya hymne mbala moko. Oui, nous sommes capables. Oui, nous sommes unis. Oui, nous sommes dans l'action. Ah, nous sommes unis. Nous sommes capables. Nous sommes dans l'action. L'arche de Noé. Action commune pour la République. Oui, je suis capable. Yango moni mikolo oyo todiminue bason parce que baaudio ebimaka lokola bato bazomonte, bozomona bilongi, bozomona bafoto oyo totieli bino. Lobi tokotiela bino mosusu. Action commune pour la République. Bandeko na ngai, c'est l'arche de Noé. Ce pays ne sera sauvé que par nous-mêmes. Pas na discours populiste, pas na démagogie, mais dans une démarche honnête et sincère. Ozoloba yango, ozosala. Voilà pourquoi nous avons créé un parti. Les gens ne sont pas l'image de ceux qui sont en réalité. Ils disent autre chose et ils font autre chose. Lelo vieux na nga Martin ye wana bimi alamuki, mais il oublie que bato nyonso bayebi qu'il est député comme nous et que tout ce que le député peut toucher, lui aussi touche. Ce député touche heure moko, yango ezocontribue mpo na fonctionnement ya parti. Natuna bino boye, makelele ebimaki awa, palissade, palissade, palissade. Boyebisa ngai, palissade nini etula? Ezalaka kote nini? Bomona palissade moko etula? Allez, plus 243 998 311 332. Nzela napesa bino numero ya kotinda bavideo na bino. J'ai aimé bachanson ndenge ebandi. Oui, nous sommes capables. Oui, nous sommes unis. Oui, nous sommes dans l'action à ser. C'est le plus 243 891 515 061. Plus 891 515 061. Voilà. Osali, ozwi telefone, ntiombo na yo, tiango na position boye. Kotiango na boye te. Tiango na position boye. Obandi kaka. Oui, nous sommes capables. Oui, nous sommes unis. Oui, nous sommes dans l'action à ser. Oui, nous sommes capables. Oui, nous sommes unis. Oui, nous sommes dans l'action à ser. Nous sommes capables de faire la différence pour sauver ce pays. Oui, nous sommes capables. Yango toboyi makambo baaudio nanu mikolo oyo te, video. Osali video na yo, telemi, olobi action commune pour, il faut tosangana. ACER, Action commune pour. la République. Oui, je suis capable. Oui, nous sommes capables. Ensemble, avec Ndeko Eliezer, nous ferons de grandes choses. C'est Monsieur Enoch Paul Lubamba depuis Kolwezi. ACER, Action commune pour la République. Oui, je suis capable. Oui, nous sommes capables. Ensemble, avec Ndeko Eliezer, nous ferons de grandes choses. C'est Monsieur Enoch Paul Lubamba depuis Kolwezi. ACR. Action commune pour la République. Oui, je suis capable. Oui, nous sommes capables. Mpo na ndeko Eliezer. Merci beaucoup. Notre président en 2028. Merci. Oui, ACR, Action commune pour la République. Je suis capable. Tu es capable. Nous sommes capables de changer des choses. Depuis Libreville. Nous devons donner le goût na bapaya mpo na mboka oyo. Yango nalobaka, omoni il faut kochanger, kochanger bamakambo. Bana surtout bandeko baza libanda, bana oyo babotami libanda, kotia bango na bacondition moko boye. Ce pays doit être sauvé. Yo vanda na ndako na yo, olandaka soki biloko nini, landa maboke ese kaka. E bana na yo bakolanda nzela wana. Oui, nous sommes capables. Oui, nous sommes unis. Oui, nous sommes dans l'action à ser. Eza ndenge wana. Bato ya Lubumbashi, bato ya Kisangani, Boyo Masinga Mwambe, bato ya Goma, bato ba delegation ezoya. On sera ici. Bamosusu bakotikala mokolo ya sortie wana bakosala yango sur place kuna. Yango tozosenga na bato. Oza na possibilité ya kopesa biso bis moko, ce 200 $ opesi. Oza na possibilité ya mibale opesi, parce que il ne nous reste que quelques jours. Parce que tout ce qu'ils disent, bazo défier biso pona mbongo na bango. Bazo talisa bato ke bakosala nini, ils n'ont pas d'argent. Oui, on n'a pas l'argent, mais nous avons la volonté d'aider ces pays. Allez, plus 243 998 311 332. Ko confondre te. Numéro wana toza na mwa difficulté. Soki olingi kotinda audio na yo, tinda yango na plus 243 891 515 061 uniquement pour vos vidéos. Allez, tomonani lobi. Honorables députés et sénateurs, vous avez un rôle à jouer pour aider à corriger les excès du passé. Vous les collègues du Grand Kivu, quittez les groupes armés, je vais le dire.